Mpo na Fatshi bakobeta biso fimbo, mais le plus important eza mongongo na biso esala nini? Mongongo na biso esala nini? Mongongo na biso esala nini? Fatshi be, Fatshi be, Fatshi be. Voilà. Mingi baza na Palais de la Nation, fo babima, mpo namoni yango kazaka na kazaka, fwefwe na fwefwe. Toza Bacongolais, tovota Fatshi, toye depuis 11 heures, tozozwa réaction na 15 heures. Ça veut dire que respect ndenge tolati mokonzi ya mboka epai ya bato baza na kati eza te. Heureusement, sécurité encadre biso si tovandi na ndenge tokomi na position ya kokende. Les amis, na cadre ya sursaut patriotique, Fatshi fa changer cabinet na ye. Eza boye te? Eza boye te? Chef de l'État fa changer cabinet na ye. Bandeko ya presse, image oyo efo etambola. Nous sommes venus nous plaindre pour une demande d'audience qui date de un mois. Bake mbangu awa. Tozela o libanda wana. Yamba nanu biso bien. Non, boye te, commandant. Non, qu'est-ce qui se passe? La présidence accueille eza boye. Qu'est-ce qui se passe? C'est la présidence de la République. Envahir te. Toyaka mama, tokotaka na barrière, est-ce eza mwa normal? Mais justement, faut koyamba biso bien. Toza na problème ya mapinga te. Mapinga azosala mosala na ye. Tosala ndenge? Mapinga atika biso mpe bapoliticien. Tolobi tokota biso nyonso. Toyaki awa, ça fait un mois. Mais bino yo moto, commandant. Yoka nanu, commandant, intercale biso te, intercale biso te, papa, yoka nanu. Intercale te, chef Timothée, zwa bato bokende, zwa bato bokende. Commandant, commandant, toza na état de droit. Non, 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 non. Eloko ezoboma présidence eza accueil. Toza devant caméra, ezoleka na internet. Merci beaucoup pour la réponse. Problème eza te. Eza d'abord, pour commencer, droit na biso. De deux, soki toye, bozalaka quand même na manière ya koyamba biso. Awa infiltré aza te. Biso nyonso awa bana Fatshi, bana mboka, biso bato tovote Fatshi. Vous savez, quand vous venez ici, il faut le filmer, nos films. E animation, bozela tobatela énergie. Toza lundi, bato bazotravaille, tozela moto akende mosika te. Bakosango ndako moko oyo bato bayaka te, mpona nini? Et tout et tout. Oui, nous sommes le Front des jeunes pour le sursaut patriotique. Nous avons eu organisé 2 jours de consultation, comme vous le savez. On a déposé notre mémorandum accompagné d'une demande d'audience. Aujourd'hui, ça fait un mois, il n'y a pas de suite par rapport à notre demande d'audience. Mais nous suivons la télé, le chef de l'État ne cesse de recevoir les jeunes, surtout, et tout le monde. Pourquoi? Parce que le chef de l'État crée sa disponibilité. Mercredi dernier, nous étions allés à l'OIA. On nous a dit que non, les choses ne se font pas à l'OIA. Les choses se font ici au Palais de la Nation. Et là, nous sommes au Palais de la Nation. Nous remercions l'armée, nous remercions la garde républicaine. Au niveau du palais de la nation, ils sont très disciplinés, ils nous ont très bien reçus. Nous sommes dans les pourparlers avec la sécurité, en fait que la sécurité puisse faire rapport au niveau du DIRCAB, soit le DIRCAB nous reçoit, soit c'est Madame Nicole Bouacha Dirkaba, soit c'est Monsieur Wameso Dirkaba. Donc nous sommes là, nous attendons à ce que nous soyons reçus. Pourquoi? Parce qu'il y a beaucoup de dossiers à traiter dans le cadre du sursaut patriotique. Et puis par-dessus tout, nous soutenons les FARDC. Nous sommes derrière les FARDC, nous soutenons les FARDC. Et nous sommes les Wazalendo de Fatshi. Donc nous sommes mpona Fatshi bakobeta biso fimbu. Mais le plus important, eza mongongo na biso esala nini? Mongongo na biso esala nini? Mongongo na biso esala nini? Fatshi be! Fatshi be! Fatshi be! Voilà. En direct ya Palais de la Nation wana, ezali bongo jeunesse ya politique. Après kokende na oya, lelo oyo tozali bongo na Palais de la Nation. Jeunesse ya sursaut politique ekumbamaka na mwana mboka Simote Lenoir. Tozali na kati ya oya, bakozela bayamba bango malgré bacroc-en-jambe, malgré makama ebele ebele ebele. Mais tozali awa na kati ya jeunesse wana, tomoni bato ya SNEL, DGDA, vraiment oyo bango basali mikolo ebele, bambula ebele, bafutaka bango te, bazalaka batemporaire. Yango bazali mpenza na souci ya kokutana na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi. Vraiment, est ce que bakokutana? Parce que complication ezali mpenza. Parce que ye lokwa aza camarade ya chef de l'État, le DG Kabesa alobi tosala nyonso tokosala 3 mois. Yango tokolala libanda, azokipe biso te nini te, akosala bavoyage na ye, kokende bapoto, kozonga, kotika biso kaka libanda na mbula na moi, tozalaka toujours libanda. Yango trop c'est trop, tolembi. Tolingi toyeba, toza bacongolais to toza bacongolais te? Peut-être toza barwandais, biso moko toyebi te. Chaque jour. Azo engage bato chaque jour, chaque jour azo engage bango. Bayebi ata mosala te, azo engage chaque jour, mais biso tolala libanda, tovandi wana, azokipe biso te. On est fatigué de ça. Vumie ekawanda ke Kabesa. Gouvernement na justice na président. Combien Jonathan qui est lui? Baza na poche ya Libanais. Répétition. 40 na nation. Na ministre Jean, na premier ministre par ordonnance, décret ya premier ministre ya 2021 2022 oyo déjà ebaki na construction mambo ya TVA. Mais toza surpris komonake bazongisi yango lisusu. En guise de quoi? Ciment ezalaki na 9 $, ematama na moko 11 $. Mais nous remercions encore le bon Dieu parce que ministre VPM ya économie azwi le devant en urgence mpona kosala message ke aza kosenga bayeba ya koexécute lisusu décision wana ya kosurseoir TVA wana, oyo esali ke bayeba ya komatisa lisusu biloko. Aussi longtemps balobaki ke non, babien ya première nécessité ekotikala kozala lisusu na monopole ya TVA te. Babiloko wana, biso le Front des jeunes pour le sursaut patriotique, yango toza kotelema. Bopesa biso accès ya koyamba biso, problème. Mais aujourd'hui, on va nous recevoir. Il pleut, qu'il neige, babimbula ebetaka, ekatanaka, butu eyindaka, ntongo mpe etanaka. Lelo tozali ata ti ntongo. Ezali moko ya organisation oyo ekosangisa bajeune ya toute tendance confondue pour le sursaut patriotique, parce que tobai ke deuxième mandat oyo, biso jeunesse nde tomuyaki mayo kopesa mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo 73%. 73% oyo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi azwi na deuxième mandat ezali cadeau te, ezali afani te. Ezali travail titan ya jeunesse congolaise oyo tobayike tokolala te pour que topesa ye deuxième mandat. Elelo oyo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi azwi deuxième mandat, ayebisaki biso jeunesse akozwa considération demande na biso nyonso, mpo ayebisi biso baerreur nyonso ya passé ekozonga te. Comment fait-il que biso jeunesse wana oyo tomiyaki mayo toye koorganize lisanga ya jeunesse baso na niveau ya CEPAS pendant 2 jours ya consultation, toyambi bajeune toute tendance confondue, bajeune bapesi bapoint de vue na bango, basali bademande na bango, batalisi baposa na bango, kosenga na bango nyonso basengaki. Toyebi na kozwa bademande nyonso, toyoki komema yango awa na présidence pour que mokonzi ya mboka ayamba biso, ayoka nini oyo jeunesse azali kosenga mpo na ye. Mais subitement tokomi na Palais de la Nation ya cela maintenant un mois passé, pour que ata directeur ya cabinet ayamba biso mpe azwa audience na biso oyo tosengi mpona kokuta mokonzi ya mboka akomisela yango ye, batikali koyamba biso te. Memo tokotisaki awa tina kozela yango suki te. Demande d'audience tozali po tokutana mokonzi ya mboka, tina kozela yango suki te. Mokonzi ya mboka azala biso nyonso tu. Comment une partie ya service ya protocole na ye bakomi komona ye mpona bayamba bino na niveau ya présidence ya République? Pourquoi? Pour que bayamba bino ya présidence ya République, ekomi mona ye, il faut bodispose mo 10 000 $, 15 000 $. Biso jeunesse oyo tobundeli moko, tozonga tozala misala tosala te. Biso tobundeli Félix pour que bakwenya, mais mpona tokutana na ye, topesa message oyo toza nango, bakomi kosala biso mbongo. Tolobi te question, tozali yango bakopesa te mpo tokozwa yango wapi? Mais akoyamba biso. Ntango tokendeki kovote ye, bapesaki biso mbongo te mpo tovote ye bongo. Mpo lelo oyamba biso ekomi mbongo, mpo na nini? Yango tolobi trop c'est trop. Lelo tinda ya bakoleni ya bacollaborateur na ye to collaborateur na ye ya ayoka message nini toye na yango mpona koyebana kotalisa kaka mokonzi ya mboka. Mais soki bayambi biso, tokolala awa na Palais de la Nation. Papa na biso kondo Mzee Laurent Désiré Kabila mpe komemela ye nzoto ya ye ezali awa. Peut-être na bato bakolalisa ye te, ya kolalisa bango te, ya kolalisa ye te. Biso ya bato ya liboso oyo koaccompagne kondo Mzee Laurent Désiré Kabila awa po tolala na ye. Merci. Bakoko bakolamuka, bakoko, bakoko bakolamuka, bakoko bakolamuka, bakoko, bakoko bakolamuka. Zala bana wizi, zala bana wizi, zala bana wizi. Bakoko bakolamuka, bakoko, bakoko bakolamuka, bakoko, bakoko, bakoko bakolamuka, bakoko, bakoko bakolamuka, bakoko, bakoko bakolamuka. Zala bana wizi, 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 zala bana wizi. Bakoko, bakoko bakolamuka, bakoko, bakoko bakolamuka. Bizali ya mokitwahili maka bakambo batafufuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Oyenge Yenge. Oyenge ya Timote Noir Wizidi. Yenge. Oyenge ya Fatshi Béton tozozela. Yenge. Oyenge ya Fatshi Béton tozozela. Yenge. bakolamuka. Abalala Kiswahili Simon Mbangu akolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Bakoko bakolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Fatshi Béton, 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 Béton. Béton. Ole, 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 ole. Abunaka na koisango. Ole, lelo. Ole, ole. Abunaka na koisango. Ona lufume wana. Ole, ole. Abunaka na koisango. Timotele noye wana. Ole, ole. Abunaka na koisango. Ima ole, ole. Ole, ole. Abunaka na koisango. Timotele noye wana. Bonjour, bonjour, bonjour. Jambo sana. Jambo. Jambo sana. Betu. Betu wangu. Betu, betu. Bonjour, bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Bonjour, bonjour. Tena, tena, tena. Tous les tampons, bonjour, bonjour. Oyo. Bote, bote. Zambo, zambo. Etumba ya politike esengaka boye tozika na moi, mais cause na biso ezali problème na biso ezwa solution. Voilà, awa eza palais de la nation na oyo ya bayebisaki biso obele awa, donc toye awa mpo tozela suite na se ya moi oyo tokoningana te, tozali awa. Voilà, tobatela énergie. Bakoko, bakoko bakolamuka. Ema, ema, ema. Bakoko, bakoko bakolamuka. Bakoko bakolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Kilaria mukiswahili kipampita kolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Nazalela na lingala Simo Kimbangu akolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Nati Kongo papa le noir mama kolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Oh yeah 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 yeah. Oh yeah yeah yeah. Zala panda wizi. Oh yeah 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 yeah. Zala panda wizi. Oh yeah yeah yeah. Zala panda wizi. Bakoko, bakoko bakolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Nani ya mukisonge mama bakoko bakolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Pale, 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 pale. Wana mambo pale toye na papa Fatshi mona pale. Toye na pale. Tokobengana biso na pale. Oh mabele, mabele ya Kimbangu. Oh mabele, tokobangeloko te. Mabele, mabele ya Kimbangu. Mabele, mabele ya loko te. O mabele, mabele ya Fatshi, o mabele, Timota kobanga eloko te. Mabele, mabele ya Fatshi, mabele, tokobanga eloko te. O mabele, mama mabele ya Kipavita, o mabele ya Kongo tokobanga eloko te. Mabele, mabele ya Kongo, mabele, tokobanga eloko te. O mabele, papa Etienne akenda état de droit, o mabele toye na mboka na biso eloko te. Mabele, mabele ya Kongo, mabele, tokobanga eloko te. État de droit yango ya toye eloko te, e mabele tokobanga eloko te. Mabele, mabele ya Kongo. Oyenge ya ya Fatshi Béton tozozela. Yenge ya ya baba mingi. Oyenge ya ya. Yenge ya ya baba mingi. Bakoko bakolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Tozolela Mzee Laurent Kabila lelo akolamuka. Bakoko, bakoko bakolamuka. Oyenge ya ya alapanda wizi. Yenge ya ya zalapanda wizi. Oyenge ya ya. Sakana koisambo. Timothée yewa. Baoni ba crédit na biso, hein, sur activité présidentielle. Malango ba lelo. Abundaka koisambo. Abundaka koisambo. Abundaka koisambo. Abundaka koisambo. Wana luka yele. Ole ole. Fatshi Béton yewa. Okonza mboka. Abundaka koisambo. Ilima ole ole. Ole ole. Abundaka koisambo. Abundaka koisambo. Abundaka koisambo. Si vous voulez mon avis, c'est un grand pas. Tolakisi bango que nous sommes capables de beaucoup de choses. Oui. Mais bango mpe baza wana bayebi te de quoi nous sommes capables. Oui. Mais nous restons dans le respect des principes parce que toza bana Fatshi. Oui. Tosalisi 2 jours ya consultation. Tokoti mémorandum. Mémorandum ezalaka accompagné na demande d'audience. Oui. Demande d'audience na biso un mois sans suite. Tozo comprendre kaka ndenge présidence ezo fonctionner. Mais ngai na bino toza na etumba moko. Oui. Il faut tobunda makasi mpo lobi Fatshi aloba te kazoluka 15 personnes. Oui. Parce que fonctionnement oyo na ya sécurité te. Bato ya sécurité bayambi biso kitoko, badérange biso te. Oui. Mais oyo tomoni na bacivile na administration na kati ya présidence, ngai nazobanga. Je parle comme un prophète politique. Oui. Ngai nazobanga. D'ici le 30 juin, wa Fatshi asala déclaration peut indépendant, je n'ai pas 15 personnes. Vous imaginez depuis 10h, 11h toye, tozoya kozwa suite na 16h moins. Donc 15h 40 45 nde tozwi suite. Tozwi suite pourquoi? Parce que la sécurité a fait rapport. Bato bamesana na malili tema moyo elekaki, bakoki te baye kobima. Nde baye koyebisa biso ke non, tokutana directeur na assistant dircab. Tokutani na assistant dircab, alobi azo retrouver ba trace te. Mais jeune homme très gentil, très intelligent. Toluki na ye trace, heureusement nayaki na ba accusé de réception totiki. Tout ça, c'est une façon de dire qu'aujourd'hui on doit aider les chefs de l'État. Fatshi aza na besoin sursaut patriotique. Nga naza politicien, nasala ntina primature. Makambo nga nazomona na ndako ya monene ezosenga fo kiyungulu. Bato mingi baza na palais de la nation fo babima. Mpo namoni yango kazaka na kazaka, pwepwe na pwepwe. Toza ba Congolais, tovote Fatshi, toye depuis 11 heures. Tozozwa réaction na 15 heures. Ça veut dire que respect ndenge tolati mokonzi ya mboka epai ya bato baza na kati eza te. Heureusement sécurité encadre biso si tovandi na ndenge tokomi na position ya kokende. Les amis, na cadre ya sursaut patriotique, Fatshi faut changer cabinet na ye. Eza boye te. Eza boye te. Chef de l'État faut changer cabinet na ye. Bandeko ya presse image oyo efo etambola. Nous sommes venus nous plaindre pour une demande d'audience qui date de un mois. Présidence, nous déposons un mémorandum accompagné d'une demande d'audience au sein de la présidence de la République un mois sans suite. Comme j'ai l'habitude de dire, Mbokeleng. Et heureusement pour la sécurité qui nous a bien reçus, qui nous a bien encadrés. Et j'ai dit qu'aujourd'hui, Fatshi aza lokola Maréchal Mobutu. Il ne peut que compter sur sa sécurité. Fatshi ne peut plus compter sur les politiciens. Depuis 11h, toye na présidence, nous recevons la réaction à 15h. C'est un manque du respect vis-à-vis du chef de l'État. C'est un manque du respect vis-à-vis de nous, la jeunesse. Oyo topesi Fatshi deuxième mandat. Image oyo efo etambola na internet mpo tolakisa na mokili quels sont les collaborateurs qui entourent le chef de l'État. Moto nyonso azoleka na motuka malili, akitisi vitre, akoti. Baza même pas na souci bayeba baoyo balati elongi ya Fatshi oyo baza banani. C'est ça l'état de droit. C'est ça le deuxième mandat. Yango wana fo totelema na cadre ya sursaut patriotique. Ndako oyo il faut kiyungulu batya bato bayebi utilité ya mokanda na utilité ya elongi ya mokonzi ya mboka. Je parle comme étant général de la rue. 7 étoiles. Désormais, s'il y a un ça ne va pas, toyawa. Po awa nde suka. Tokendaki na OIA, balobi kuna eza ndako papa alalaka. To comprendre que papa travaille beaucoup, il a besoin du repos. Kuna bayesi biso toya na palais de la nation. Depuis 11 heures. Toza na bamama bazali ya bamama ya zemi. Depuis 11 heures. La réaction se manifeste à 15 heures. Est-ce que le chef de l'État peut-il vraiment compter na bacollaborateur oyo? Jamais. Voilà. Donc ça veut dire que biso awa toza na mosala ya kobundela mokonzi ya mboka mpo ayeba kosala choix ya bien pour que baerreur ya mandat passé eyeba lisusu kozonga te. Toza front des jeunes pour le sursaut patriotique. Na kati na biso toza na bandeko ya Pain Victoire. Libanais ya Pain Victoire alongoli bato misala 363 familles fois 10, ça fait plus de 3000 personnes. Alobi aza mi ya chef de l'État. Justice eza ye na poche. Akofuta bato oyo te, bakende ofunda ata na lola. C'est ça l'état de droit, c'est ça le deuxième mandat. Tozala bandeko ya DGDA, ba temporaire ya Lufu, ba temporaire ya Kinshasa, basali 10 ans ya ki temporaire mboka elengi. Hein? DG ya sika, monsieur Bernard Kabese, oyo ya Ofida, alobi aza ami ya chef de l'État. Makambo ba temporaire, ye ayebi yango te. Mais na tuni, avant Bernard Kabese, Mama Blandine Kawanda azalaki. Mama Blandine Kawanda a reconnu que bato bakotisi mbongo mingi na caisse ya l'État. État ba temporaire faut basala nini? Bazala engagé. Mais Bernard Kabese alobi ye aza moninga chef de l'État, batanga na ye. Donc makambo ba temporaire wana, comme dit la loi, etali ye te. Toza na bandeko ya SNEL. SNEL kaka ya Kinshasa te, mais SNEL ya Nord Kivu. Masasi ezobeta, mais bango bazolandela ba cabine po population azala na courant. Kuna pe DG Fabrice alobi ayebi makambo na bango te, akofuta bango te. Donc mboka elengi. Je suis content, c'est ça la lutte. Nalingi totombola loboko. Fatshi Béton. Fatshi Béton. Fatshi Béton. Tolakisa bango ke tokolemba etumba oyo te. Tokei lokola bato baza discipliné. Directeur de cabinet, l'homme le plus occupé koleka na chef de l'État. Toye 11 heures, on a kota na entrée, kota na kota na porte nsima. Akimi biso. Ça veut dire tolongi. Matindeli biso assistant na ye. Topesi assistant ba référence nyonso. Tokei lokola bana oyo ya botosi bakendaka. Mais tozotela bango lisu likolo ya lisu. Topesi bango une semaine. Soki tomoni réaction te dans une semaine, toyebi destination. Tokoya lisusu pays de la nation te. Tokendima kaka fimbu na oya. Kokuna nde esika papa avandaka kimia. Soki papa koyoka biso te, mama Denise akoyoka biso. Mama Denise Nyakeru, nous venons vers vous. Nous sommes le front des jeunes pour les sursauts patriotiques. Nous nous sommes réunis 2 jours de consultation. Nous avons déposé un mémorandum ici au Palais de la Nation. Le mémorandum est toujours accompagné d'une demande d'audience. Un mois sans suite. Le mercredi dernier, Maman Denise, nous sommes venus à l'OIA. On nous dit que papa est fatigué, il a des visiteurs. Nous avons tempéré. Aujourd'hui, lundi, nous venons au Palais de la Nation. Depuis 10h, 11h. On nous dit un mot juste à 15h. Aussi longtemps, bientôt c'est le mois de la femme. Nous avons deux, trois femmes ici enceintes. Donc même le respect de la femme en République démocratique du Congo n'existe pas. Ce que nous ne voulons pas, Maman Denise, est que demain, Papa Loba, je suis à la recherche de 15 personnes. Nous, nous allons combattre l'entourage du chef de l'État. Parce que nous croyons à Fatih. Nous croyons à son deuxième mandat. Et nous voulons que Fatih soit entouré de bons collaborateurs. Maman Denise Nyakeru, Maman Sunga Papa. Bato baza na sima na ye, foin foin. Sunga Papa avant que le gouvernement ebima. Félicitations à service à sécurité. La garde républicaine bayambi biso bien, ba encadrer biso de 10h jusqu'à 16h ngonga oyo tozala. Donc les amis, la lutte continue. Toza bana Etienne. Toza bana Lumumba. Toza bana Bangunza. Oyo ezali mabele ya Lumumba. Oyo eza mabele ya Kimpavita. Oyo ezali mabele ya Etienne Tshisekedi. Basakanaka na Etienne Tshisekedi te. Oyo ezali mabele ya Thomas Sankara. Oyoki yango? Toza bayindo. Toye kobundela mabele na biso. Toza bana papa Etienne. Totomba misapi mpo na papa Etienne. Molimo na ye emona biso. Etala ndenge etat de droit ezonyokola biso. Libani alobi aza camarade ya mokonzi ya mboka. DG ya Ofid alobi atanga na mokonzi ya mboka akoengage bato te. Mais le peuple gagne toujours. Oui. Fatshi Be! Fatshi Be! Fatshi Be! Topesi bango une semaine. Mais tokokende ndenge tokokokende te. Toyaki lolenge bangunza bayaka. Tokozonga mpe na lolenge bangunza bazongaka. Tokendani na loyembo, tolakisa bango ke mpasi eza na motema. Donc etumba oyo nano esili te. Ale tobelela bangunza. Oyeye oyeye ya Fatshi Beton tozozela. Oyeye ya Rwande mona. Oyeye Oyeye Pale, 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 pale.